Comment ma casse na mon éloko abo tende na zabu ya mon cœur qui tremble ma boko ezo lenga na ebite sobo et ma ke même na caméra na mona na ne vene ma abo ete banda na botama na mona na ne vene ma abo ete ba tche moutou na katia moulangia gel moi na moi si lokola le diable satan azamu le père des mensonges ba koko zo pi image ya moutou mousou ba tche ngai na néglige yango namonaki a eza nango elongi na ngai te eza ntango mosusu mwana na ngai te to famille na ngai te mais ngai likambo nazwi yango na considération eza kaka nzambe na nzela mwa bapriere kaka tosambelaka na bolingo ya nzambe pe na ngolu na ye nde apermetre na vivre eloko oyo vraiment ezolekelanga makasi botala bino moko ezolekelanga namona nanu likamba boete banda na bo oh bozo mona oyo eza vraiment likambo ya kokamwa nazali koluka jeep nanga na ye nazoluka jeep mpona jeep nanga moko ya mokuse ya noir nalataka ngo na kati poso nalati robe ya transparent natiaka na kati nazoluka jeep nabiba ona kende kote natiaka ngo nazala na habitude ya otia yango nakota na kati ya bilamba eza kote natiaka bilamba nalataka ya ndako nakota na kati ya bilamba bandeko ndeka bozomona makamba somo nakuti foto ya mutu ya mwana mwasi na mulangi batasha ye maboko makolo nayebi te soki batasha ndenge kaka bozomona nayoki nanu soma boyete banda na botama namona makambo ya boyete namona makambo ya boyete je me demande foto oyo oh bozomona oyo eza vraiment likambo ya kokamwa nazali koluka jeep nanga na ye nazoluka jeep mpona jeep nanga moko ya mokuse ya noir nalataka ngo na kati poso nalati robe ya transparent natiaka na kati nazoluka jeep nabiba ona kende kote natiaka ngo nazala na habitude ya otia yango nakota na kati ya bilamba eza kote natiaka bilamba nalataka ya ndako nakota na kati ya bilamba bandeko ndeka bozomona makamba somo nakuti foto ya mutu ya mwana mwasi na mulangi batasha ye maboko makolo nayebi te soki batasha ndenge kaka bozomona nayoki nanu soma boyete banda na botama namona